Babi na otala na nga bino te, na soyi na mutu te mais na otala bino te. Na otala bino te babi poto na poto. Poto na poto www.potonapoto.com. C'est-à-dire que bilengela na ka babi biso na bango bokesene ezali eh, eh ezali ko bokesene ezali ezali eh. Ya bokesene ya makasi poto na poto w www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te, pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele. Bonjour mesdames et messieurs, vous êtes partout en train de nous suivre dans notre chaîne Poto na Poto. Aujourd'hui nous allons parler sur le sujet de la Guinée. Oh, bazo benga pa ba jeune gege na kin. Lelo toza na commune ya Masina, esika vraiment boyebi ba jeune basangana mingi, ba jeune obino boyebi ya ba pomba ya makambo ebele ebele bazala ba jeune balinga vie, balinga trop de agene, trop makambo nyonso wana obino boyebi mwana tanga nyonso eza te. Lelo tozo tuna un peu bande kona biso sur yango. Agene yango ezo sala nini sur bango et puis toyeba. Donc tozo koba toujours na micro ya www.potonapoto.com, chaîne na bino bolinga mingi, chaîne na bino bopesa confiance, chaîne na bino bozala toujours wana connecté pour na olanda toujours masolo ba information sur yango. Donc je continue toujours nazo koba toujours na tuna ndeko nanga, na moni ndeko nanga mo boyaza awa, donc na tuna ye sur bagene. Tozo koba toujours na micro ya poto na poto bolanda. Bon, tozo koba toujours na micro ya www.potonapoto.com, chaîne na bino bopesa confiance, chaîne na bino bolinga toujours kolanda sur ba info, sur ba information ya kin. Donc bino bande kona biso boza na poto topesa bino vraiment confiance ya kolanda ba émission na biso. Donc ah nazo kota na moni na bar staff la référence de Masina, toza toujours na commune na Masina, na moni ba ba aîné à quartier, donc ba vandi tozo tout na bango sur agene yango sur eza vraiment nini. Mbote ba yaya. Mbote yaya. Yaya kombo nani? Kombo na Soleil Mpiana. Ya Soleil Mpiana. Ya Soleil Mpiana ozolo ba bongo na micro ya chaîne na biso poto na poto point com oyo ekambami bongo na mosakoli Lamine Ndovo na PCP mbote esika azali. Donc tozo koba toujours na kotuna ba ndeko na biso sur agene. Yaya pona yo agene eza nini? Agene ezali masanga oyo ya mboka, masanga oyo ya bokoko. Donc esalemi na masangu, je dirais que eza masanga moko naturel, contrairement ya ba masanga mosusu oyo eza artificiel, toyekaka eutaka neti na Angola, Europe. Yaya répondre à biso sur la première question. Maintenant, tozo koba toujours na retour na la question. Akenda moto ba ba jeune bazo déclarer ba lobi ezo boma bato na Kinshasa, bato ba soki ba meli yango bazo sala makambo mabe vraiment mingi. Koviole bato, ba accident, kofinga na nzela moto soki ameli yango. Yango toyebi totuna yaya, soki eza mabe to malamu mpona ba jeune, parce que balobi ba jeune nde ekomi na bango, mais awa toki toyoka grand frère alobi ke eza sur, eza masanga ya bokoko. Mingi mingi ntongo oloba bokoko tomona mingi bakolo, donc ba papa, bakoko na biso oyo baza bongo na village oyo mpe baza awa, mais eza masanga moko aire moko ekretaka, ekretaka ba malade mosusu, mais ba jeune na biso bakoma komela yango na ndenge ya koleka. Mpona yo yaya, eza mabe to malamu? Avec tout le respect que je vous dois, je dois préciser que ndenge nalobaki eza masanga ya bokoko, tout excès tomelaka yango na ndenge ke esalisaka biso. Masanga wana eza nango mabe te, contrairement oyo bato mosusu bakoki koloba. Gege agene ndenge tokomi kobenga yango gege, Eza masanga moko boye tozomela na dose oyo esengeli. Eza masanga mabe te, ebebisaka mpe te, na condition ke omela yango ndenge balobaki esengeli. Merci. Tozokoba toujours na otuna bandeko na biso siragene yango po balobi awa nakomi na masina, vraiment baevenema mabe ezosala makasi siragene, bato bazoyiba mama mabe, surtout nazobenda lisusu te sur babi nakomi na masina, moyibi ezomi makasi, koluna kokotela bato na bandako ekomi vraiment grave. Bajeune bazolala lisusu te, bakomi kolala, kopréférer balala na bango libanda ya baveni mpo bayeba na kokanga bamiyibi yango. Mais bamiyibi yango bazomela sikoyo te bagene yango. Tozotelemela sur agene, totelemeli yango te ke bapekisa yango, mais tozotelemela yango na bajeune batika komela yango makasi, parce que ezodétruire nzoto na bango, eza kocontribuer rien na nzoto na bango. À la place bayeba nini osala, à la place balandela makambo mboka ndenge ezokende, bango bakomi kopréférer kofandela na bango na banganda ya komela bagene. Tozokoba toujours na kotuna bandeko na biso. Tozokontinue toujours na mikolo na biso ya Poto na Poto. Tozotuna ndeko na biso yaya oyo naobenga ye yaya parce que aza eleki na ngai ya quartier. Nazotuna ye mpo na ye sikoyo akende yango eza nini mpo na ye, donc ezocontribuer poa na nzoto na ye. Donc pour moi, soki nameli yango, ezostimuler nga nasala mosala. Soki nameli yango te, donc degré na ngai ya motivation eza moke. C'est pourquoi je parle ke agene eza stimulant mpo na ngai. Ok, maintenant, tout alcool eza stimulant? Tout alcool est stimulant à petite dose, mais à grande dose, c'est un dépressant. Merci beaucoup. Tolandi na micro ya Poto na Poto ndenge ndenge na biso ya nalobi na micro, oyoki ndenge alobi, ndenge alobi agene eza mabe te. Donc tout alcool, c'est stimulant. Stimulant, c'est-à-dire quoi? Ekosala o te ke non, ozala emema na makambo mabe to nini. Eza eloko moko peut-être kotisa oyo esprit opi, esala eloko moko boye na kati na oko, peut-être na mosala ozali na mwa fatigue, momeli yango moyepesi courage moko boye sur mosala na wana. Mais eza te ke soki ozomela yango, ezala toujours kaka keno olekisi masango ntango okoma ofinga bato, ti okoma babeto na nzela, oyiba, osala makambo mabe. Donc tout alcool, c'est stimulant. Retenez ça vraiment, tout alcool, c'est stimulant. Donc eza eloko moko te ke bapekisi bino bomela te, bien nini te, mais boyeba ndenge ya omela yango. Donc komela masanga eza te ke masanga bien agene oyo bobengi agene tobengaka lotoko na ndenge mosusu, gege oyo tozobenga yango, tozobenga likolo gege. Donc eza mabe te. Soki ozomela yango, il faut pas ke omela yango eleka, esala baeffet mosusu ya mabe, donc ya baviol wana ezotinda bato ndeti na bato ya masina, viol, kobotola bato biloko, batelefone, bimoyibi wana, c'est pas bien. Tozokoba toujours na micro ya www poto na poto.com. Tozolobela toujours agene. Tomoni ndeko mwasi awa tuye na molangi na ye déjà ya gene na moi oyo bato azoka molungi, mais ye azomela gene. Mbote mama. Mbote mama. Mama, kombo nani? Kombo nanga Minette. Minette, mama Minette, tomoni oyo na molangi boye. Molangi eza nini? Okosa so kombo nani? Agene. Agene yango nde nini? Agene oyo bababenga gege mikolo. Affaire ya gege quoi, affaire ya gege yango. Mais na moi boye, mama, ozokata susi te mpo na nzoto oyo babi ya gege yango ezoboma yo, ozomela gege? Ezoboma mpona bato baolia bien te, neti nga. Mpo nalia bien, ifo namela yango. Epesi nga appétit, elongola nga mwa bagraisse, nakoma mwa souple na makambo ebele. Souple ya mambo ebele, mama, souple ya nini? Souple nini? Epesa nga nzoto pepele, nakokima mbangu na longo ebanda aza si limete. Souple agene yango oyo ozomema, basouple awa ozomema biso wapi mama? Totuni nde agene yango eza kocontribuer nini? Parce que na moi oyo bayebi agene eza mabe, ezoboma. Soki na moi oyo makasi ozomela mai, soki agene na baso mai. Agene naomela na moi mpo echauffe nga nzoto, epesa nga nzala mpo nalia bien. Olia bien, donc oliaka bien, toza na problème. Nazalaka na appétit te. Appétit yakanga so nameli agene. Donc so tocomprendre ndenge olobaki, agene epesaka bato nde appétit? Ngai epesaka nga appétit mpo nalia bien, mais baoyo ebomaka wana, baoyo bamelaka yango na ndenge ya mabe, aolia te, nde yango eboma bango. Ozolia te. Mpona yo eza stimulant te. To stimulant c'est-à-dire que komela eloko moko boye epesa yo courage à la place euh, ezoboma nzoto donc ezotina mambo mabe exemple koyiba ofinga bato na nzela euh, osala viol okoze eloko moko ya mabe mpo na yo eza bongo te mpo na nga eza bongo te mpo na nga eza ke ezopesa nga apeti elongola nga mwa bagraisse na nzoto yango wana na komela. Merci maman Minette, merci vraiment. Bon, bandeko tozokoba toujours na micro ya www.poto-na-poto.com oyo ekambami bongo na mosakoli Lamine Ndovo. Donc bambote ebele siko ozali na mboka France. E, nazokoba na kotuna bandeko ndeko boni? Malamu mama. Ndeko kombo nani? Kombo na nga Mitterrand. Ndeko Mitterrand, bazolanda bongo na micro ya chaîne na biso poto na poto point, poto na poto point com oyo ekambami bongo na mosakoli Lamine Ndovo. Euh, sujet na biso ya lelo eza sur ba jeunes. Pourquoi ba jeunes na biso ya Kin bakomi komela gene lokola eloko mosusu toyebi te. Eza mpona médiocrité ya mboka to nini yango ezopesa bango bakanda wana bamelaka na bango masanga bazala soule ou comment mpo na yo eza nini ba jeunes bazomela yango pourquoi eza contribuer nini mpo na bango? En tout cas bandeko bamela gene mpo na kozanga koyeba. Gene epekisami na biso ba jeune mpo tomela gene eza eboma nde nzoto. So tokontinue komela gene eya emema biso na ba conséquences mosusu. Ba conséquences neti nini? Okoki kositele biso conséquences nini? Koprovoke maladi na nzoto. Maladi ndeti nini? Cirrhose de foie ou cirrhose de foie, maladi ebele mwana ntango ya te. Merci ndeko. Sikoyo mpo na yo conseil nini opesa bango bandeko na biso ba jeune na ba jeune fille parce que babi ba jeune fille mpe bazomela gene yango conseil nini yo opesa bango sur agene yango batika to bakoba toujours na omela mpo tomoni déjà oza deya kolobaka eza mabe mpo na yo mais ba jeune mosusu balobi ke eza nango bien eza mpo euh, tout alcool c'est stimulant stimulant c'est-à-dire ezopesa bango courage na bamisala na bango bazosala bamisusu babi ezopesa bango courage bamisusu babi ayokaka soni donc ntango amelaka mwa gene wana esalaka ye elongola ye mwa soni mpo na yo conseil nini opesa bango? Conseil napesi kaka batika eza mabe, batika nde ya gene eza mabe. Merci ndeko. Euh, merci bozalaki ebele ya kolanda biso na micro na biso ya www.poto-na-poto.com. Euh, tokomi na suka ya émission na biso. Euh, nakosukisa bongo na kopesa mbote na mosakoli Lamine Ndovo, napesi mbote na Steve Labe, napesi mbote na cameraman oyo aza bongo oyo asali masolo ya lelo donc ndenge nalingaka vraiment euh, Slim vraiment napesi ye mbote, napesi mbote na Prince Bakali, napesi mbote na Derek Diorio oza awa na motema na lelo trop, napesi mbote na famille Bimbakila, napesi mbote na Rigo Barney Makengo Sniper Serpent Noir, napesi mbote na Cédric Titi Escalator, napesi mbote na Jordan Kanu, napesi mbote na Jures Kunku, napesi mbote na Melki Congo, napesi mbote na bato nyonso boyebi nga, napesi mbote na Omsi Oseke. Merci na bandeko nyonso bozalaki branché connecté, bozala toujours branché, botika biso te. Merci na ba conseil na bino et puis na préférer toujours bozala toujours wana na nsima na nga mpona ba conseil na bino esalaka nga bien. Euh, bandeko mpe baza na basujet, boza na mwa remarque moko ya kosala sur nga, okomeli nga numero na nga eza bongo plus 243 4100 880 plus 243 4100 880. Nga journaliste na bino bolinga mingi bopesa confiance Rosine Bimbakila oyo babenga nga bongo Bims Bimba Show. Donc nasepeli mingi euh, kopase mokolo ya lelo vraiment na commune ya Masina. Bomona tellement moyi eleki makasi na okoka même pas vraiment kotala même caméra. Numéro na nga eza bongo plus 243 82 4100 880 plus 243 82 4100 880. Donc soki bobengi nga bopesi ba conseil na bino mwa ba remarque e osala mwa bien, osala mwa ba barbara. Donc bino euh, yo bongo na nga nde nalobi yo bongo na nga bokoba toujours na ba conseil na bino ekoyede nga ekokolisa nga sur un plus euh, sur vie professionnelle. Donc na osepela mingi na ba conseil na bino. Numéro na nga yango wana plus 243 82 4100 880. Merci, on se retrouve à la prochaine. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na bachaîne ya Congo mpe ya bacongolais, que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc bachaîne eza ebele ya bacongolais mpe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest. Babengi biso, babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi, mais ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi? Tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit cette fois-ci. Juste pour vous dire que donc le stock, toza yango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati, mpo bafilm ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe, totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.